batondi na nzela misala ikeleve banda kongola banda kolela tilelo azolela boninyo leta azali monguna ya peuple te bango babonga peuple anyokwama bana na bango batanga na poto ya biso minerval babengana ombokoyo tokoloba balobi la capitale la plus sale du monde nemboka nanga Kinshasa motema pasi na leli bakonzi bosala tomona bobongisa mwana ya mapinga ndeko Richard Nawej azali bongo liboso ya ba millions de Congolais oyo ba kolanda bongo na ngonga oyo le peuple d'abord parlement populaire et paiwapi Kinshasa mobimba ezali bongo reni liboso ya Kinactu télévision votre partenaire d'excellence Paul Nakolanda émission à population émission à Bamama Bipupula émission à population congolaise dans son ensemble. Nako rappelé to sali bongo samedi 13 mars et paiwapi ba congolais belé ba kolanda émission ba fungoli bongo bitando na bango pona kolanda émission mokola lelo à travers séance plénière oyo ekofungwa malelo na ba honorable député oyo bino population surtout ya mboka Congo bopesa bango mandat sans préavis baimboka nazali bongo na longo nya makasi ya kozala bongo liboso ya bitando na bino pona ko présenter le bino émission kitoko ya samedi ya mokola lelo na ngambu ya machine équipe technique ezali bongo réunie au four et au moulin pour assurer bongo bonne réalisation et émission mokola lelo na ngambu ya coordination technique tozali na 26 ans de métier mwana ya Nzambe singa ya Pakebo Serge Makoso le tout puissant na ngambu ya machine madaka daka tozali bongo na le Katangé le plus sage Light Moutonge Mutoto nduku yangu mbote na yo esika ozali na ngambu ya prise de vue tozali bongo na mwana ya Nzambe Roni Manzila et puis na rédactionnel équipe rédactionnelle et na direction rédactionnelle ya Kinactu télévision et kambami bongo na mwana ya Jésus-Christ Kolonzambe Yemoko en Jean Godet Mutumbu Baimboka na lokumu wana na Kolonzambe à travers séance plénière ya mokola lelo kambami bongo na vice-président ya parlement mwana ya mapinga ndeko Nawej toko fungola bongo mwa ba sujet oyo toko solola na mokola lelo baimboka toko simba makambo matali crise na kati ya partie est du pays boyebi bongo bambule leki ebele kino lelo yo ba président ba kolekana ba kolembate mais guerre na est et ko silate to ko mitu na pona nini guerre population congolaise a ko sila bongo na partie est ya République démocratique du Congo boyebi ete to ko fêter bongo mois de la femme to ko penser spécialement à travers séance plénière ya lelo na ba mama nyonso tout o ba ko kima bongo bitumba ya ezali bongo na partie est du pays oto ko senga bongo ba autorité compétente de la RDC ba mekampe ko prendre situation à cœur pour na ETP ezonga bongo na partie est ya République démocratique du Congo toko simba lisusu makambo matali problématique ya vaccin ba imboka boyebi ete mikolo yo vaccin na réseaux sociaux mutu na mutu azali na maloba na ye pilipili mungu akoti ya songi pona makambo matali vaccin boyebi ete gouvernement en place uti bongo ko suspendre bongo opération ya vaccin o elingaki bongo esalama awa na ngumba Kinshasa très récemment toko simba lisusu makambo matali crise na kati ya parti politique ya président honoraire Joseph Kabila Kabange bouti bongo kolanda ete uta mikolo eleki il y a un jour deux jours passés mwana mboka ancien premier ministre Augustin Matata Ponyo auta ki bongo ko déposer bongo démission na ye azali bongo lisusu na kati ya lingomba politique PPRDT toko simba lisusu makambo matali mais gestion ya Sénat na équipe oyo utaki kolekano ekambama kana mwana mboka Alexis Tambwe Mwamba ndeko Bahati Lukwebo utaki bongo kosolola na mokonzi ya ekolo ndeko Félix Antoine Tshisekedi pona koyebisa ete 14 millions
et uti bongo ko ezali bongo détourné, hein, ezali bongo détourné na équipe oyo utaki bongo ko kambama toko simba lisusu makambo matali prochain gouvernement ya Sama Lukonde o baimboka nyonso tu ba kozela o ba ko benga bongo Arche de Noé. Matondo Nabino baimboka toko démarrer émission Le Peuple d'abord, Parlement populaire. Yamokola lelo oyo ngai nazali bongo na plaisir ya kozala liboso ya bitando na bino nakokima bongo mbango pona kokutana na ba honorable otozali na bango na mokola lelo pona ko partager bongo makanisi ya mboka population boko landa biso na ngonga oyo numéro ya téléphone to afficher les bino pona bo émettre ba préoccupation na bino pona ete to soumettre yango liboso ya ba honorable to ko partager na bango ensemble séance plénière ya mokolo lelo. Encore une fois toko kende bongo epa ya honorable Emmanuel Kalala o toko yebisa na bino baimboka zali bongo président provincial ya Nena la voix du peuple azali bongo acteur ya société civile mwana mboka boye malamu na émission Le Peuple d'abord ya mokolo lelo malobe pa inayo. Merci mingi ndeko Richard Nawejo, merci mingi na baranginyoso ya Kinatu, merci mingi na co-débatteur nanga sur le plateau, merci mingi na ba maman nyoso na moi de la femme, tozo souhaiter bango bonne fête. Merci mingi bisusu na ba membre nyoso ya Nena la voix du peuple, toza une voix autorisée pour porter étendard ya drapeau ya Nena. Matondo na yo honorable Emmanuel Kalala na kokende bongo mbango baimboka vraiment pona kokuta na bongo na ndeko Kisadi George o bayebi bongo na kombo ya Obama azali bongo na kati ya parti politique ACP et puis association Changu Label mwana mboka Matondo et puis boye malamu na séance plénière ya mokolo lelo. Longo nyala yo mwana mboka Richard na tondi matondi mingi Matondo ndeko na ba bazolanda biso lisusu na ba paso za koleka na est toza elongo na bino poto loba po bakonzi bayoka matondi mingi na balandi lisusu Matondo na yo mwana mboka bandeko balandi boko tala séance plénière ya mokolo lelo to démarrer le peuple d'abord ya mokolo lelo samedi 13 mars et paiwapi banda ya ba mapinga nyoso tu ya Konkokolo, Kon Kabila, Kon Luka, Kon Chachi, Konkokolo partout na 4 coins Ngumba Kinshasa ba policiers nyoso tu Matondo pe fête elamu ya journée de ya mois de la femme na ba mama nyoso tu basi nyoso tu ya ba mapinga oyo bazali bongo pona liboso ya bitando pona kolanda bongo mwana ya mapinga ndeko Richard Nawesh tobandi na moimboka Emmanuel Kalala ndeko Emmanuel Kalala eko sala pasi uta bambula eleki parti est ya République démocratique du Congo ezali toujours sous l'emprise ya ba ADF na ba FDLR bino nena la voix du peuple boko défendre bongo ba intérêt ya population nyoso tu ya ensemble ya République démocratique du Congo maloba nini boko ki komemela liboso ya population ya partie est du pays surtout lokola tozali na mois de la femme pona ba maman. On a ligi na loba on voix ya Nena toringito pesa population na biso eza pasi makasi tozolela pinzoli na biso ezokata na te eza nini la femme de l'est de la République démocratique du Congo azolela kaka aza na biloko na mutu l'État malgré ba moyen nyoso atie anje nano tomoni résultat ya malonga te mwasi azolela bana na ye bazoboma bango contre wana moto aza sacré lisusu te ndenge constitution na biso ezoloba tongo bolali eke bolamuki tongo bosituki il faut beaucoup misanzambe makasi yango biso bato anena tozo condamner makambo wana tolingi l'État a mis faire sentir l'État na kati ya mboka kozala l'État engi koloba te kaka wana Kinshasa engi koloba il faut kokanisa baoyo bao souffrir baoyo bazolala na bitumba baoyo bamesana na koyoka baso ya binduki chaque fois
baoyo bazomona ba machine ezokata bato lokola mbisi lokola banyama wana ndo tozo lancer cri d'alarme na ba congolais nyoso totelemela likambo wana pour que l'état na biso amema etandare ya kopesa bato ya este victoire ba mama ya este kolela eleki toza na pasi mingi. Alors matondo na yo avant bongo to simba bongo to ya na motuna epai ya mwana mboka Kisadi George Obama o baimboka bazali bongo na opportunité ya komona ye à travers séance plénière ya mokolo lelo ezali mbala na ye ya mbumende ko Emmanuel Kalala. Pourquoi bakambi nyonso tu ye ekolo Congo ko banda bongo na yemoko Joseph Kasavubu kino lelo to komona bongo ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba président nyonso tu ba ko lekana na Congo? Est-ce que basali bango nyonso tu incapable pour na ko assurer sécurité pour na bien-être ya population à partir est ya ekolo? Non, na koki koloba bongo te parce que menace ya est et ko s'influencer mingi na guerre ya révolution ya Mosé Laurent Désiré Kabila. Joseph a hérité ki bitumba wana après ko hérité bitumba wana komi place moko hémorragie zo katate, c'est-à-dire ceux qui tozo analyser tango a président Joseph Mobutu to monaki na tango wana il a quand même si maîtrisé côté ya est ngi kolobanini armée oyo atiaki en place armée oyo abandai kokonza ezalaki armée moko ebandai kolanda mibeko ndenge sengeli na ba moyen oyo abandai ko mettre en jeu ebandai ko démontrer lelo toyebi te soki armée na biso eza incapacité o soit tokoki koloba eza politique ya bakambi nde eza mabe. Tala na lingi na yebisa yo eloko moko bamemi Monisco po bamonisa ke toza menacé quelque part, mais Monisco aye mandat na ye nyonso jusque lelo Monisco nano approuvé te kaza capable ya kosilisa bitumba wana azo ake na diplomatie. Na kati ya diplomatie bomonaki ba effort ba négociation na ba M23 de diplomatie wana ti lelo bomonaki dernièrement président salaki mini sommet na ba président nyonso ya ba frontière pour que ba oya ba pays voisin pour que bitumba wana esila na moni na kati ya politique wana diplomatie solution exacte oyo esengeli. Et tout ça là, il faut adopter politique mosusu pour que to attirer attention ya ba occidentaux, ba communauté de puissance, ba ya pour résoudre des situations wala. Matondo na yo honorable Emmanuel Kalala pona makanisi na yo toko ya bongo epai ya mwana mboka George Obama matondo pe. Merci infiniment pour la sens na yo ya disponibilité pour na koya koloba liboso ya ba mama bipupolo ba kolanda biso à travers séance plénière ya samedi ya mokolo ya lelo. Alors yo tokozwa beaucoup plus na anglais ya ba mama lelo le monde entier mobimbe ko célébrer bongo mois de la femme. Lelo ba mama ebele ba ko kufa bongo na partie est ya République démocratique du Congo. Comment na ba mama ya est alamuki na tongo akolamba moi eloko na ya kolia moi na mopanzi me koyoka gugugugu ebandi. Lelo mama wana akokima o mona kimi boepe kuna akeko kutana na embuscade akufi. À chaque moment ba perte de vies humaines. Nini yango maloba nini yo salina yango kokiko mema liboso ya population nyonso to akota la biso na ngonga oyo parce que Grand Katanga Grand Kivu parti est mobimba ya mboka ba kota la le peuple d'abord ya mokolo lelo maloba nini osana yango kokiko mema et pas ya ba mama wana na cadre ya mois de la femme. Vraiment et on peut ça passer surtout biso ba tout est bien importance ya ba boti surtout ba maman biso to ba orphelin hein. Donc, on fait la maman avant, ça nous fait tellement mal comme on a été, ma maman à Congo, on continue à coller là. Pourquoi elle est au salaire tout le temps? Nous, ça nous fait mal, comme on a été, maman, ça allait kolamba, massa si est bandi, ba FTLR, ba koti, ba ta kodeko, ba koti, ba goboma. Mais là, tu retournes à président de la République, à où tu constats la conférence, et belé la niveau est. Ba solution nini oyo bazui
parce que yé moutaza papa sans papa mboka rosalara bien te sans papa famille et rosalara bien te parce que le 8 mars c'est uti koleka awa fête ya ba maman eleki malamu te maman za kolela to mona babili lingi eleka na télévision même dans les réseaux sociaux ba maman ba ko misopela ba putulu ça veut dire quoi maman na pasi soki maman na pasi kimia rozana libota te biso to yebelo moko lo baraite soko gagner maman moko ezaloko gagner libota moko soko perdre maman moko et aloko lo perdre libota mobimba président de la République biso etake bana mboka to kolela papa zwa moboko o yebisaki biso ete lero kozwa pouvoir makambo ekozala malamu to yeba répéter moto mitunaka est-ce que na mboka o ya biso Nations Unies existaka to existakate to yeba te yango wana biso eto kobeta mbela soki to monde te Nations Unies ko musa malamu te de préférence que tu batika mboka bakende parce que la RDC elle est en train de beaucoup dépenser mais makambo malongo eza ko salema te biso na côté na biso ACP to da ko loba boye kimia ekota na mboka soki ba soda baza corrompu pour le loto mona auto za ko mona e osala biso pasi makasi soda bundela ekolo soda protéger peuple na yo koza la trahité Congo oyo papa Mobutu atikelaka biso yango oteto ko mona lelo Congo oyo betenti sekeli ya mulumba babundelaki yango teto ko mona lelo mwana mboka motuna mususu uti ko komelanga ina mutu pendant que okoloba okoza ko accorder beaucoup plus charge wana epai ya ba kambi ya mboka comment na bongo ete utande ko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki bongo bo continuer mais population ko lembate ko kufa toujours na partie est du pays est-ce que gouvernement en place ezali na compétence to ezali incapable pour na ko assurer est na partie na epai ya bandeko na biso bazali kuna tote ezali armée na biso ezali bongo na problème non il faut boye ba ete ndeko Félix akuta libulu parce que ngala lo barelo tout le temps ba passion ba congolais ba romona c'est toujours ba kambi au balekaki avec 18 ans il avait la facilité parce que Kabila le père a dit que non to trahir mboka te est-ce que na kati armée ba généraux bazana ba trahir mboka oyo to yebite boye ba ete makila même ya ba Lumumba sikonde to lo baboye et rotelema et romona pasi parce que dernièrement to les gars na mission to lo bagete soki to luka to batela mboka oyo balumumba batikela kibiso to ça la fierté oyo balumumba ta milimo la bango za koleka ba koloba ete bana oyo batikali oyo to tikeli engumba ya Congo bakobunda pona mboka soki nazongi lisusu oyebi ba série avant leur indépendance de Salemi leur Kasavubu na Lumumba bazui pepo po bakende na Grand Katanga avant bakita na Grand Katanga ezalaki déjà na mot d'ordre epesamaki na niveau ya Belge baloba ete Kasavubu na Lumumba bakoki jamais kokita na mabele ya Katanga mais bakitaka l'aéroport moko XY oyo kombo na bosani pe muke Kasavubu balobela Lumumba ete nous ne pouvons jamais kotika une grande richesse ya Congo et kende bongo une grande richesse à Congo c'est le Katanga soki balobaki bongo balaki na pasi Lumumba bisi Kasavubu ete toko luka to sala intervention ya Russie Kasavubu abisi habité il faut tomber en Nations Unies Lumumba habité ceux qui me se chombe a ko sala makambu wana ya ko diviser mboka oyo parce que Nations Unies na simana ye kokada na malobate ceux qui Nations Unies azomona ete makoki to makasi ya mboka waza ko kokate batika ko faire échouer mais c'est Félix Tshisekedi parce que mais c'est Kabila tikala biso libulu oyo batu nyonso bayebi matondo na yo honorable mboka bayebi matondo na yo honorable tokozongela yo moimboka Emmanuel Kala la bino bozali bongo ba bundeli population boko défendre bongo ba intérêt ya population congolaise to simba bongo nanu ba différents pays ezali bongo voisins na République démocratique du Congo est-ce que du point de vue diplomatique RDC ezali bongo na relation ya malamu na Rwanda na Uganda na Burundi na ba pays nyonso to ezali nzinga na est-ce que coopération bilatérale wana ezali bongo malamu yango nalingi nayebisa yo ke eza malamu te otaki koyoka menace basalaki na ambassadeur ya Rwanda awa
na tango mosusu tango oyo tozalaki na matanga ya Tshisekedi le père tango Kagame akitaki na stade de Martyr omonaki ba réaction ya bato engi koloba nini relation eza malamu te kona na est ona lingina de sa population nyonso yeba chef d'orchestre azali Rwanda nde azomema bao nyonso ba Uganda na banani basala makambo mais uta bambule belé le kini baimboka ba condamner toujours Rwanda wana ako bundisa bongo ba congolais na partie est pourquoi ba autorité ba ko so bongo ba décision sévère te pona ko préserver unité na partie est du pays et puis paix oyo population azana ngo besoin pona liya malamu ala la malamu ala tabongo malamu oyo nalingi nayebisa yo na oyo ezopesa pasi na motema mingi ezo monana na kati ya ba concert des nations ba grande puissance va soutenir makambo wana. Est-ce que c'est parce qu'ils ont échoué ya kosala marché na Congo sur notre richesse ndeli makambo wana soki toke na Rwanda lelo Rwanda azo fabriquer ba téléphone cellulaire Rwanda azoyi ba kolta na biso Rwanda za na kolta te yo tanga ki géographie économie na géographie wana tango to bandai kotanga yo kaki Rwanda quelque part azana olo azana ba kolta azana cuivre azana nini il faut passer to yo kaki Rwanda programmer premier fournisseur ya or wana ezotawa c'est ça olo na biso yango nazo bisa yo ke actuellement au Rwanda, il y a des usines implantées et qui fonctionnent avec notre richesse. Il n'y a pas longtemps, il y a présenté Bisso, Mitukaoyo, les Otambola sans gasoil. Mitukawana va fabriquer pour diminuer l'effet néfaste de la pollution. Na Rwanda déjà, ils ont fabriqué des motos, des motos sans batterie et sans carburant. Et ni kolobanini, ba multinationaux ne ba financer Rwanda. Pour que Rwanda exploite à fournir bango matière Rwanda. Oh, to yebite qu'est-ce qui les anime, ceux qui bayaki malamu pour coopérer na Congo et qui les ont trouvé marché eza ya kokangama. Tikana yebisa yo bitumba ezo exister entre les puissances. Na memi les États-Unis na même Union européenne, d'une part, je prends asiatique. C'est-à-dire, il y a rivalité moko o existe sur le marché. Kabila a travaillé avec les Asiatiques. Lorsque Kabila travaille avec les Asiatiques, Laurent Désiré Kabila lui aussi, avec les Asiatiques, Ndebitumbawana va soutenir. Va soutenir pourquoi? Parce que le marché qu'on a donné aux Asiatiques, Balobi et n'avait pas fait la prospection dans la RDC, mais sa cartographie en matière, comment est-ce qu'ils peuvent être des bénéficiaires de la richesse wana. Natango bazo ya ndeba soutenir bitumba wana pour que bato wana ba piller richesse et bazo comme bande konabiso va continuer à fournir richesse ya makila. Mais le cas là on le babongo ezali G ya communauté internationale. Est-ce que nzonzing wana oyo ko salema zunguluke wana oyo ko salema est-ce que ba autorité kino lelo ya mboka ba yebi yango te et puis tolongola nanu mokumba oyo na FRDC oyo ako sala musala malamu pona ko défendre bongo intégrité ya mboka mais to simba bongo nanu présence ya MONUSCO na partie est du pays rôle nini MONUSCO ako jouer bongo na partie est ya mboka. MONUSCO azomona na loko ose yebi otobengaka opium na kati ya médecine opium engi koloba anesthésie na ye na tie yo drogue olala onimba olala ponginga na sa makambo nanga ndero loyo MONUSCO a joué parce que la MONUSCO est téléguidée par l'ONU. Comment est-ce que la MONUSCO l'ONU aussi soutenue par les multinationaux. Oh, les multinationaux, ne va fournir bon ebele. Et cherche et fournissent dans des banques ya Bretton Woods, tango bazotia mbongo na babanko wana, mais sikoyo bazo defisa mbongo yo e uti na Afrique, babandi lisusu ko defisa Afrique. Enyi koloba nini?
Monisco rôle akoki ko jouer rôle ekoki ko mema résultat sans l'accord ya ONU. Matondo na yo honorable Emmanuel Kalala toko simba bongo makambo matali ba décision oyo esengeli l'état congolais bongi azwa pona ko assurer bongo sécurité na partie est du pays ndeko sala ba proposition liboso ya ba autorité ba kolanda lolenge nini bakoki ko sunga bongo population oyo azali bongo na partie est du pays ko maintenir bongo paix et puis to simba bongo déjà na lombango makambo matali bongo vaccin oyo baimboka boko tala biso na ngonga oyo na moni déjà ba appel et kokota me bobenga biso te tozali bongo en direct botinda la biso na lomesano ndenge toujours to continuera koloba botinda la biso ba différentes questions na bino to kotanga yango à travers séance plénière ya lelo ndeko pesa bongo moi makanisi na yo lolenge nini l'état congolais koki kosala pona ko assurer est na partie pona ko assurer bongo paix na partie est du pays et puis tokota bongo na directement na deuxième thématique na biso o makambo matali vaccin nga na bakiselo ko moko papa lo beza très important oyebi lelo na mboka oyo soki kimia ekozalaka na STT to kofandaka pe na esengote quel que soit biso batuto ala kisasa quel que soit batu baza na province mususu o bazaka na STT président de la république to kimela ka na ye yano mona ngala lo bakelo ko moko na mona kala nga importance même ya élection te la mboka oyo parce que élection ça ne loko e porter la biso ba congolais et il y a la biso ba trouble chaque année vous mettez zongi sa ta papa Mobutu na dictature na ye mais est wana eza na kimia est-ce ndeko Félix Antoine ako kamba mboka mabe parce que soki Mobutu a vivant répondre ba mama bi soki Mobutu ala vivant mbele ba mama bi pupula balela raté soki Mobutu ala vivant lelo mbele est wana Kagame tolinga to sala o elega na série ya Biarimana batunyo so baebi yango pays lokola Rwanda ekoki jamais côté les mela mwana ya Congo pour asimba to akende ko luka to a récupérer richesse na ye il faut ça na pasi to kende ko timola ozo coltan to cuivre il faut ba bomayo jamais makamole ko salema ba politicien ya mboka oyo bakambi ya mboka oyo oh balekaka na ba télévision na betando boye kofinga koloba c'est le moment que nous devons nous mettre sanimoko topé sa solution est-ce que yoko senga bongo unité na kati ya mboka est-ce que Fayulu ako yoka na bongo nande ko Félix Antoine Tshisekedi est-ce que na ngambu ya FCC ba ako yoka na malamu nande ko Félix Antoine Tshisekedi parce que oko lobela bongo unité pona congolais surtout azala malamu na partie est du pays mais au moment où ba autorité bongo d'une manière interne ya mboka ba ako yoka na te okomona te ke kozala bongo libungi oyo baini ya mboka bako profiter ba dusola na lidusu wana au moment où unité zate na yango wana le robiso to koloba boy Congo oyo eza ya Fayulu te Congo oyo eza ya Tshisekedi ye moko te Congo oyo eza ya yo na ngai na ndeko na ngai azali pembeni yao pourquoi Congo lelo ekoma lokola Zando ekoma lokola marché Gambela olamuka na tongo ozalaki ne lokote okei place moko boye obandi lobi ozui ya biso na mona loko tolobai na betando keno batu bako sala makambu oyo selon mitinda na bango ce n'est pas peuple ne mutako yebisa bango bo sala boye lelo indi na est soki bozaki na posta ya Congo okokai koya Félix aza président à part mamba politique bazala ba antécédent na bango mususu politique ekabola biso te politique est à loi porte malheur ya Congo te Fayulu foye ba na mutu na elelo soki akufi atiki Congo apport nino a retiré la ba congolais ka ba marche ya okene retourna ke ba vérité des îles te il faut atiki la biso rapport ya malamu oyo kolakisa ete alaki politicien waza kobundela malamu mwana mboka me ye moko yende te akokamba mboka akoreklame bongo la yango wana na lobi ete charge wana ezali ya ndeko Félix Antoine yango wana na lobi ete ndeko na wesh na lobi boye ndeko Félix Tshisekedi akuta mboka oyo déjà na trou mboka moko te na mokili oyo etambolaka sans ba crédit et à la raté ba coopération même extérieure même interne Congo ezalaka lisusu te et si ekufaki
Pour la rozongisa nyonso, ça demande du temps. Ce n'est même pas pour ce premier mandat. Oyonde, Torobanda Rolobaek, guerre na STC. Kabila na 18 ans. À Salara Yangote. Na 5 ans, Félix a résoudre Makamboana nyonso. Yangwana to lobby était. To gagner ngora pas to si refanda esika moko. Sala ba Yangwana union salé sali lelo. Pour Congolais nyonso akota biso ne to pesa ki mbela wana. Mais sala bango ba proposition na union sacrée. Ba proposition na ezalaki pona guerre na STC là. Pe biso ba Congolais to lobby était. On va toujours se battre, on va marcher pona este wana comme na Kimia. Ceux qui ont été l'ambassade des États-Unis, Ceux qui ont la maison Schengen, pour la Congo, c'est la Kimia. Matondo na yo honorable Baimbo Kana, komona ete boko landa émission le peuple d'abord Yamokolo alelo yo toko pindo la bongo ba vérité pona ko tonga ekolo toko loba toujours toko continuer toujours koloba entourage nyonso tout ya chef de l'état basunga chef de l'état a réussir bongo na mandat na ye oyo et puis ba oyo surtout bazali nzinga ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi ba sukola bongo maboko te kasi ba sukola bongo mitema pona ko tonga bongo Congo ya solo pona population surtout ali ya lipa na ye na tongo na pokwa ali ya fufu na ye na lolenge elongo bani lelo yo RDC to ko koma bongo pays ya soni boko mona bongo mutola muki na tongo me ako defa bongo lipa ya mwamba nyongo ya 300 francs soni na kati ya ekolo oto okolo ba bongo ba minéraux tondi bongo na est du pays mais congolais bo yemoko azak bongo ko bénéficier na intérêt ya minéraux wana te mwana mboka Emmanuel Kala lozali bongo artère ya société civile avant to simba bongo makambo matali bongo problématique ya vaccin mais quand un peu comme ça la proposition na gouvernement ya Sama Lukonde o ba ko benga bongo arche de Noé oyo confiance nyonso tout na desa oyo ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atikali na yango ba ko benga ngo arche de Noé ndeko Pepe Lukamba keime confiance wana ezali bongo epai ya mwana mboka Sama Lukonde ba recommandation ni koki ko sala na ba autorité pona population à partie est du pays azala bongo na paix. Oyo nalingi nayebisa premier ministre na biso aza ministre na biso andimaki komema mukumba wana ingi koloba pe na biso politique ya kopesa pe na est eza nakata mapeka na ye po nangi na loba nini oye sengeli apesa ba militaire babundela population na est apesa bango oyo politique esengeli asala pour que ba mama batikala komema mikumba na mutute asala yango ingi koloba nini tosali o to compter bambula tozo compter peut-être 18 ans parce que 18 ans Joseph Kabila les autres bato passe na mitene mingi ba obalikala na plateau ba 18 ans wana mais le problème il y a 18 ans il faut d'abord mettre na C et nous devons vivre pour le présent. Présent Lingi Kolobanini. Si lui a échoué pendant 18 ans, il faut to Kabila baoyo bazana chance ataya kosala 3 ans etikali basi lisa guerwana et que c'est pelisa biso wa Congolais to komona que voilà un serviteur ayaki pour le peuple. Lingi Kolobanini. Conscientisons l'armée. Tomonaki moko na bosani grade na ye oyo babomaki na este na kombo na ye Mamadou Ndala, oui je me rappelle. Abandaki kolanda filet na ye pour que asilisa likambo wana. Na ye di malamu ke ezaka ka trahison de salaki ke baboma ye aujourd'hui. Donc il peut y avoir na kati armée bao bazana volonté ya kosilisa likambo wana. Mais tout kende bongo na lombango na moni déjà message ekoti ba message ekokota en cascade matondo na bino ba imboka ba mama bi pupola nyoso tu boko landa le peuple d'abord parlement populaire ya mokolo lelo ndenge toujours boyebi consigne bobenga te ndenge boko tika boko tinda bongo ba message boye ezali bongo eloko ya malamu o to kotanga déjà message moko Mbote mwana ya mapinga ndeko nawesh na kolanda bino na komina ya Kitambo
bokota na lombango makambo matali vaccin yango nde tokozela ba honorable na plateau ba kosolola bongo malamu tunela biso ndeko ya nena la voix du peuple bango balobi nini pona vaccin parce que l'État déjà a suspendre vaccin. Moi namboka na ko monopoliser bongo parole te oyoki déjà préoccupation ya mama Bipupula. Yango d'abord na sepeli mingi puis na lobi merci na considération ya zo kabela biso na kolanda kinatu pe na la voix du peuple. Tango to le kaki awa nena ezalaki ya liboso kote lemela likambo ya vaccin. To lobaki il faut solution ezala congolaise d'abord. Endi koloba nini ba oyo to bengisaki ba docteur na biso ba oyo ba chercheur na biso batiaki sur le marché produit oyo e bandaki ko traiter Covid ne oyo biso ne na position na biso ezalaki que l'état na biso a mettre ba moyen en jeu ba reproduire ezala ebele na ba point tout produit wana parce que biso tozali déjà na solution tozali tokende komema mbango vaccin te sikoya vaccin ekotaki awa tolobi ekoti déjà biso tosengaki avant ya koaplike vaccin wana microbaladeur eleka botaki koyoka na katanga bana bakimaki classe boyutaki komona na este baparent bablokaki bana bakende na classe te elingi koloba nini na kati ya baparent na kati ya population sinya baye eza na oyo bayokaki avant l'état na biso or l'état est censé informer biso sur le vaccin ne nous a pas informé ya akendai komema si composition na biso toboyi yango nous encourageons yango pona nini bo pesi ba raison te ko sala ete boboya yango tolingi toboya yango pona nini na utaki ko expliquer autrefois que vaccin po bati yango sur le marché ezaka na ba étude ya bambula natunaki ezaka koleka na plateau te natunaki munganga moko docteur moko ebisaki soki dire ya vaccin eza moke ezalaka 5 ans donc ba étudier ba effet nyonso barane koti babimisi bameki bazongisi lisusu labo bameki lisusu 5 ans de bouquet. Donc, il faut 5 ans jusqu'à 7 ans, 8 ans. Mais au vaccin, maladie n'a pas qui à 50 ans. Mais pourquoi c'est Balunda qui va lancer encore sur les marchés? Matondo na yo honorable, ba mama Bipupula ba kolembate kotinda bongo ba différentes préoccupations na bango tokotanga yango dans un moment à l'autre toko continuer bongo na plaisir nyo surtout séance plénière ya mokolo lelo toko kende bongo pa ya honorable Kisadi Obama oyo bandeko bayebeli bongo na kombo ya Obama lingomba politique na bino message nini boko memela liboso ya population pona makambo matali vaccin. L'État déjà outil déjà qu'on s'est prononcé à suspendre yango. Mais comment on a été vaccin yaki awa pour opération na yango ebanda. L'État est moko à suspendre yango. Mais to éviter ce qui va résoudre ezalini. Bino makalisi na bino ezalini par rapport à la situation oyo. Par rapport na bisope l'air et loko wana ekomaki na aéroport. Bisope to sepelaki. L'air to sepeli na suka na moto bana ko zela mbele uto pa mokonza mboka. Parce que ça na tata moko te akoki linga akokufela bana tongo midi poko mukolo moko te ndenge ndeko na ngai na plateau alobi vaccin bapesa yango bipesela te mindele bango moko babanda komeka yango na nzoto ndenge évêque mukuna lobaki soki bali babanda yango pa na biso ekosimba te babanda epa ba sénateur na ba député nationaux soki kuna esimbi nde bakitie pa na biso. Est-ce que c'est un sénateur na ba député toté tata mon conseiller mon quoi pesa bongo go pona congolais surtout azala bongo na nini na qui étude wana ke na assurance wana ke vaccin et quoi apporter peut-être solution à malamu pona ko lutter durablement contre la Covid. Mais pona la place à vaccin batika biso to misipika ba matiti to misipika déjà matiti ni na belara corona mais la bika la ngai na sala 14 jours na cinquantenaire kuna na bima normal na bela corona mais na kufate batika biso to mela basinda batika biso to mela ba matito baluba babenga bikanga ba kishi to mela yango makambo zala toujours dans le bon mais corona
pour na copie ya vaccin biso to boy yango. Est-ce que vaccin ça là qui cop yo ko benga yango biso to ko mindele ba ko lukela ka biso tongo midi pourquoi mindele ba lingi Afrique te pe ba ko linga ka Afrique te tinenge to za ata lelo nzamba bomi mokili abandeli mokili pour la deuxième fois yo mutu mwindu okoyebisa nzambe otila ka biso diverser moko na mokili façon nionga biso ate équipe et gagner équipe à diverses bongoté yango biso to lobi ete vaccin au pesa maté na Congo to kena ko bomsa est guerre si là na sima to beta li solo vaccin mais to mone bongo l'état zo ki bongo option pour na ko d'ici là à procéder bongo na opération ya vaccin congolais surtout azo yango surtout opération ngaki banda bongo awa na capitale ya Ngumba Kinshasa mais to moni ye moko kaka gouvernement wana changer bongo maloba alobi bongo suspendre nanu vaccin wana mais est-ce que problème moko zali na kati ya mboka awa na politique ya management ko pesa bongo chance na baimboka to uti omona bongo baimboka o ba uti bongo ko sala ba kisi pe contre Covid-19 mais pourquoi ye moko l'état wana zali na capacité wana ya ko mettre ba produits pharmaceutiques wana sur la scène internationale pour na ko sala fierté wana pe le kumu ya mboka na ba kongomani yango wana za lelo ngana na vaccin te ba congolais d'abord to lingala raté lelo soko sala lelo na mo malamu étranger akoki ko apprécier yango mais ndeko na yo congolais akolinga yango te surtout biso ba kinois biloko to lingaka to yeba yango te to continuera nanu na ko boya après na sima na ngonde to yeko ndimake eloko ndeko na weja kande ko sala ezaki malamu mais ponanga eza exemple moko malamu te peuple nyonso il faut azala sima ya likambute ya eloko oyo ndeko alingi ko sala to asali poto sala unisson Congo kende liboso matondo na yo honorable tokopusa na ba message e kokota topusa na bongo ba imboka ba ko yebisa biso pona ko gagner bongo ngonga ndeko Emmanuel Kalala la voix du peuple lelo yo crise na kati ya famille politique ya mwana mboka Joseph Kabila Kabange président honoraire autorité morale ya FCC malobani nozali na yango komona démission ya baoba singa ya pakebo ya FCC tote PPRD mwana mboka Augustin Matata bino na nena bomoni yango lolenge nini. Oui, démission eza eloko moko eza normal légal au moins lui est courageux au lié à kotika la hypocrite parce que tout le monde va te belé banda ko analyser ndé ba banda ko kende na union sacrée et les abandonne l'idée ya autorité morale na bango engi koloba nini baza ba hypocrite zana bato lelo qui font le cache butu baza na autorité morale le matin la journée baza na côté union sacrée à se manifester déposer des missions na menanu à la qui cité ce qui a côté déjà na masu ya noa union sacrée ba imboka pe ba kozela il est libre parce que lui au moins ake na nzela oyo eza polele batonyo so ba yebi que voilà qu'il a quitté yango na ba révélation ba lobby c'est depuis les élections lui avait déjà manifesté, donc pas à travers ses actes, à manifester qui déjà que l'ingaki a évolué yemoko. Mais awa aye ko manifester yango publiquement c'est bien. Qu'au lieu d'avoir une personne oyo bozo espérer alors que nasimazo sala makambo musu. Est-ce que nasimana epe to moni bongo a déposer des missions na nasimana epe ezali na bande ko mususu ba ko bomba na nanu bazali na courage wana nanu bazu bongo courage wana te ya kokende ko satika pe ba démission na bango yango na lingi na yebisa lisusu bande konanga ya PPRD oyebisa bango vérité il faut retravailler lisusu politique na bango au moni il ne faut jamais confondre l'impérium et il y a pouvoir toza nango na kokonza bato c'est nde oyo epesi fisire lelo ngi koloba soki bakabeli yo parcelle moko ya pouvoir ozo utiliser pouvoir wana po onyokola bato yango bato lelo bazoluka liberté bato bazoluka là où ils doivent s'entendre là où yepe akoki koglisser mona ye bayoka ye nde erreur nde fisiro izana est-ce que lelo liboso ya population akolanda biso lingomba politique nyonso tu ya FCC ba kotala et puis ba ndeko ya PPRD ba kotala lelo est-ce que
PPRD yango moko tote FCC ezali trop affaibli. Trop affaibli et encore plus qu'affaibli parce que bilembo nini ekolakisa ete PPRD ezali affaibli. Yango na aligné to banda ko compter. Premièrement, FCC a aligné candidat à l'élection présidentielle. FCC a échoué lamentablement. To passé, baye comme ma Sénat, ba memi na chambre basse. Ils avaient aussi des ministères. Ils ont commencé d'abord par des ministères. Ba perdre ministère de la justice, ba perdre Sénat, ba perdre na chambre basse. Et ça c'est connu de tout le monde. Awa, au lieu de consolider, oye tikali po batelema, mais ba rêver les sous-sous. Bazo rêver, bazo kokende ko perdre parce que sachant bien moto congolais aza moto lokola bato nyonso te na monde entier. Na il faut qu'au travail politique ya évolution ya monde lelo ko kanisa na oya kalate oya ezalaki c'est moi le chef, c'est moi qui va parler de tout, c'est moi qui décide de tout. Le monde évolué bato bazo comparer ni pa no susunde bazo sala de amoni que na poti ko évoluer awa a évoluer. Est-ce que batu nyos bande konyo surtout bazalaki nzinga na mwana mboka Joseph Kabila Kabange babandaki ko memaye na libungi lelo tomo na bongo FCC tote PPRD et koti bongo buluza bala est-ce que ba memaki bongo na libungi nalingi na ebisa to babandaki ko sunga e nalingi na ebisa yo ke bato wana babandaki ko évoluer na hypocrisie ya nini. Tango nyoso babandai ko sangana, tango nyoso azandai ko sala ba réunion na bango, o babandai ko zela, c'était le mot d'ordre et autorité morale. Ça c'était déjà un danger. Si vous êtes un parti politique est en Mibeko. Comment l'unité de décision tokoti ko zoyango? Parce que parti politique tokoti ko benga parti politique mobali na mwasi na ndakute. Les abatos aux okamba. Il faut maintenant qu'on travaille l'unité de décision. Mais erreur est pas il y a une autorité morale toté bato bazali nzinga na ye babandaki ko sunga ete. Tika na ebisa yo vérité, c'était l'hypocrisie, le fait de ne pas avoir le courage de dire la vérité et d'affronter la vérité. Parce que bato wana ceux qui boke bo sololi bo zeli kaka mot d'ordre et autorité morale. Nasimango bakabeli yo enveloppe. Ozo se contacter dans enveloppe wana dina attention na lobi. Papa bandaki ko chéri ko bazolia ozo so mabi donc et comme source moko ya ko s'approvisionner même si je ne donne pas une décision importante bazo sala yango des résultats ozo mona lelo. Mais c'est vraiment difficile que se reconstituer dans la configuration ya lelo parce que bao nyoso zai na kati s'attribuer mingi liberté ya koagir mato akei ami pesi liberté matondo na yo baimboka bapele kokota bobenga te botinda bongo ba message na bino ndenge to kotanga yango awa namoni déjà plus de 22 appels manqués bobenga te tozali bongo en direct botinda bongo ba message ndenge kokota to kotambola malembe na sima ya ngonga mwana mboka bino bozali bongo changu label oepai wapi baimboka bazali bongo na lokumu ya kotala bino na mokolo lelo carte nini tote plan B esengeli mwana mboka Joseph Kabila Kabange a joué pour na ko contrer bongo union sacrée ndeko Joseph Kabila na temps toza awa aza suna makasi moko te wa ko loba ete il faut na contrer union sacrée oyebi ba congolais soki basanzi mutu ya ramabea Kabila ete basanzi déjà Kabila topesaka eton chala mwana embelaka eutu nzembo moko tolembi yo te totondi yo te azala nanu eza nde eloko ndeko na nga lobi ete Kabila azaki mokonzi moko alingaki mingi sentiment ya bakoéquipier na ye mpona nini eloko o peuple alingi te bango bayeba beteli eke peuple alobi boye soki peuple alingi eloko bango bayebisi eke peuple alingi bongo te na suka aye ko comprendre ke bato oyo azalaki na bango balaki bato mabe yango lelo tozo koloba bapoliticien oyo nyonso balaki pembe na Kabila pasi oyo toza nango bazalaki au courant de ça parce que soki balingaki mboka
bakoya koyebisa ndeko Kabila ete tokoki kosala boye topesi pays na biso kimia soki tosali boye tokoki kopesa pays na biso limemia moko ya malamu mpo lobi ezala malamu lelo soki mwana mboka Matata Mponyo abimisi na motema na ye moko alobi ete alongwe na ye PPRD quand même mpo na ye fo tobetele mwa maboko sikoyo bao misusu o babima misusu na nenga changi na fenêtre so na nenga coup de tête ba to lobela bango nini ata ba na union sacrée eza place à replonger te union sacrée eza place oyo biso ba peuple nde to lobi so to biko sala ma beto kanga to kanga mais il faut yeba bongo ke ba yepe na objectif ba tunyo surtout bazali wana bazali elilingi ya Kabila oyo idéologie ya Kabila zali na ba yepe na carte ya union sacrée o ko tenir compte nango te na kati ya union sacrée autorité morale nango eza biso ba peuple au moni ndenge to tiko longolisa bourgmestre Ntsele musale silie likolo ya mutu makasi président de la République a dit et ça peuple. Lorsque vous avez des problèmes avec le peuple, il faut s'attendre à nyonso parce que le peuple est capable. Il y a côté le malheur la fatia biso priorité. Ce qui problème est ça. Attends ça la meeting populaire, toza na facilité à ko ganga. Parce que Matata Mponyo ata lelo alongwe FCC alobi ete yanga muna biso azana ba compte à rendre parce que masangu na biso to tindara lone la biso aimba yango biso mo bakolo masangu to liate. Il a des sérieux problèmes avec nous. Asi sana Kabila soki ayenga muna biso to ebi oto. Tika to tanga bongo message koti awa poto ki mabongo sima yangonga to mona bongo honorable Emmanuel Kalala to ko tambola malembe na sima yangonga ndeko Toussaint Tuzaidi tunela biso ndeko Kisadi soki Kabila zali na problème na justice congolaise à répondre biso Kabila zali mokangamito azali mokangamité wana zali question ba imboka batuni mwana nyonso akisasa congolais nyonso ayebi Kabila a des comptes à rendre avec les Congolais. Pourquoi? Kabila bomi mboka o na nyonso miba e koma mibale complicité la ngoika sanji président de la République même atango ngoika sanji aye na ngambu ya union sacrée il faut to kangaye il faut asamba atiki bilembo mwana mboka bilembo afungoli boulevard ezalaka bongo te boulevard ekoli munene banzela biloko eko uta bongo na intérêt eko bongo na Kinshasa. Pourquoi ndeko wana atuni yo question wana parce que place aza rolande mission oyo eza ko sala yepe pasi Kabila il a des comptes à rendre avec le peuple ba peuple bango moko ba okende ko tikela e dossier na justice pour la biso ba peuple congolais tozaku tuté na posa Kabila ke ne sepe soka ko samba akosamba awa maloba na yo na 30 secondes liboso na 40 secondes liboso ya ba congolais nyonso tu ba kotala biso na ngonga oyo nini bakoki ko retenir ya malamu na monoko na yo à travers séance plénière ya mokolo ya lelo ngai na tondeli bango matondi mingi parce que bazaki na bengumba na bango itando ya mikie kolanda biso etake Obama le mobilisateur du peuple jeune premier na bisi bango boy balembati ba jeune quinois ba jeune congolais to lembati mbela biso tozana ngo ezali ete to lité to chamutu ndenge ba Jean Serge Nyumbe ba chamitu ndenge honorable Patrick Mouya ba chamitu ndenge bana ya mboka ebele ba misu na tangité ba chamitu lelo ba koma place otokomi to continuer ko soutenir président de la République tozala na sima ya ACP na biso makambo zala malamu ndeko Kabila biso moko to kangaye awa arobimisa ba mbongo pe ba société na biso nyonso aboma parce que na boyi ko na boseni ko rappeler yo ba société même banda ko sala ba cité na ba barre de fer na ba tol o ezaka na maluku ekufa Kabila salisa ba société mususu même na ba simanda kuna ba indien matondo na yo honorable Emmanuel Kalala na 1 minute pour répondre liboso ya population o akota la biso nini ya malonga ba imboka bakoki kozela na gouvernement ya Sama Lukonde et puis gouvernement wana ezala na taille nini to mona 120 ministres tote ndenge mwana mboka Sylvestre Ilunga Ilukamba asala ki bongo architecture ya composition gouvernement
composition gouvernementale nae. Tolingi toloba voix autozo porté yanena la voix du peuple ya défense des droits de l'homme congolais alingi azwa droit naye elingi kolobanini répartition équitable ya richesse pour que tout le monde nao yaza na mboka a se retrouver sur le plan social tolingi biso tomona makambo ba procès ozo salema tozo lia na kati ya ba procès te. Nous voulons la réaction sur d'abord mais le état des droits ya mwana nde justice il faut ça la musala mwana mboka sur l'inflation ya monnaie na biso banda dollar et mata na mikititi bilei les produits alimentaires sur les marchés et mati ezo mata oyo azosinquiété na kokitisa biloko wana azate mosala ba jeune oyo na ba congolais nyonso baozela bazwi yango te et qu'il soit un serviteur na 3 ans oyo etikali un serviteur et puis tosengi lisusu ta ya gouvernement badiminiwe yango po bapermettre mbongo mosusu wana oyo ezalaka consommer na ba ministre esala misala mosusu au moins tout au plus 45 ministres. Matondo na yo mwana mboka Emmanuel Kalala baimboka Matondo heureux mois de la femme na ba mama nyoso tu ya ba mapinga ya République démocratique du Congo basi ya ba soda basi ya ba policier nyoso tu totombeli bino. Merci Nabino, vous allez qui est belé à côté le peuple d'abord à travers séance plénière Yamokola Lelo samedi 13 mars naba honorable député Obino population ba mama bi popula bopesa bango mandat sans préavis na ko signaler bongo tozalaki na mwana mboka Kisadi George Obama Oazali bongo mokambi na kati ya ACP Changu label Matondo na yo et puis boye malamu na ndengo partager na baimboka makanisi à travers séance plénière ya Mokola Lelo. Longoni na biso na balandi topesi bango matondi tokozala toujours awa poto lobela bango biso toza toujours sima ACP toujours sima Changu label poto lobela la place bambele za mukie Matondo na yo honorable tozalaki bongo na honorable Emmanuel Kalala Oazali bongo président provincial ya nena la voix du peuple honorable Matondo na yo ba mama bi popula ba sepeli na mayenyo sotu bol sololi na Mokola Lelo Matondo mingi na baonyo so babandaki ko permettre biso ko population eza mosike mona biso na kinatia wa chaîne oyo ezotombola drapeau ya le peuple d'abord Matondo mingi na ba journaliste nyoso Matondo mingi na population nyoso pe na ba membre ya nena. Je vous salue tous. Merci na partenaire d'excellence ya le peuple d'abord mwana mboka André Mabouisha Lumanisha muto ako sunga bongo population atie chaîne oyo Kinactu télévision à disposition à population pour accompagner mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi durant mandat nae oyo Matondo na yo mwana mboka André Mabouisha Lumanisha elongo na famille na yo mobimba. Grand merci na madame Deborah Kabinyanga Kabi sucre Kabi miel Matondo lisusu na équipe rédactionnelle oyo kambami bongo na mwana mboka Jean Godé Motumbu na ba journaliste nyoso tu oyo bazali bongo na équipe ya rédaction. Grand merci na Roni Manzila mwana ya Nzambe na coordination technique Serge Makoso Singa ya Pakebo 26 ans de métier na bosanité machine Madaka Daka ndeko nangai ya Katanga mwana ya Nzambe Light Moutonge ngai mwana ya Mapinga ndeko Richard Naweje na kutani na bino mardi pour la nouveau numéro ya émission Le Peuple d'abord. Makambozo bongate pepla zonyo kwama uluna bashege batondi na nzela misala ikeleve banda kongola banda kolela tilelo azolela boninyo leta azali monguna ya peple te bango babonga pepla nyo kwama
ya biso minerval